à vous, merci à nos téléspectateurs, merci à Balandi, Bandeko Balandi, à Bisso, Bisso Tebi que vous allez toujours là et belé branché pour la émission à Bisso, émission à Bino Origine. Alors toujours na Katia Origine, nous sommes venus aujourd'hui dans la commune de Kimbangu, quartier 2, dans la commune de Kalamu, Kimbangu, quartier 2, plus précisément dans l'avenue sur l'avenue Ngiringiri. Awa toyende na secteur toyende na mabele ya Kimbangu toye ko découvrir ensemble na bino toye ba difficulté nini bato bande ko na biso Kimbangu ba rencontrer ka ba vivaka ndenge nini ndenge personne na bango ba na niveau de sécurité qu'est-ce qu'ils rencontrent comme défaut comme difficulté ensemble le de kutene de ko na biso azape mo lekinzela makumeka ko ibisa biso ko expliquer biso comment bana Kimbangu ba vivaka ndeko. Bonjour papa. Bonjour maman. Bonio. Toza bien na sepeli awa toza na Kimbangu toye lelo na mabele na bino na secteur na biso na secteur na bino mendeni no koki ko expliquer biso lelo Kimbangu secteur ya Kimbangu. Kimbangu oyo eza mabele oyo Kimbangu ayebi Kimbangu oyo ebisaka ba député belé mais malheureusement ba député oyo Kimbangu ebisaka ba Kimbangu te. Kimbangu toza ba difficulté ceux qui tolobi totala bien Kimbangu indaka mai Kimbangu toza na ba point bien te toza pe na courant bien te mais tout faut ta ba député belé awa donc il y a vraiment des regret autant la biso bino ba kolobela la biso ba journaliste oyo titi oya minga bo na ebike tango bokende na émission oyo pona kolakisa ba kondiamo ba batela la biso Kimbangu toza ba terrasse bien te ba carnivore bien te dala neti lokola awa est-ce que terrasse vraiment ekoleka kozala place to terminal donc mai vraiment mai ekoleka ndenge ni na terrasse ezabo somona donc pasi ya liboso no yango soki to lobi to banda kokita so na biso ke mbulu euti kobeta esali ba inondation tala ba pont ba sali la biso a ba pont ezana ba qualité te kozala Kimbangu Kimbangu futo za ba pont vraiment ndenge tozala na ngoka tozana ba bisika mosusu pont ezala mais comme siko Lupango donc yango tozo senga ba konzi ya mboka batela biso likambo oyo bazula biso mwa solution soki to bando kita na bino wana bokomona vraiment salité oyo ekota na Kimbangu oyo ezala te bakonzima bayebi likambo oyo mais babeta biso kara mais ndeko na biso mais quand un peu koyebisa biso sécurité bikoto ezalaka ndenge nini vraiment koto sécurité koto ya sécurité toza vraiment na sécurité koto yo kaka pe bato alobaka ke Kimbangu bato bakotelaka bino bamiyibi na butu makambo ebelebele yebisa biso un peu ya Kimbangu soko lobi bamiyibi bakotelaka biso to bana bakotelaka biso wana eza vraiment lokuta mais Kimbangu eloko kaka ya mabe oyo ezalaki tozalaki na bakuluna mais grâce à Dieu kaka nga moko na telemi boye topesa ba conseil pa baleki bayoka après kozwa susu décision bakonzi bazwaka lelo nde bakoma okebaka nyamaka sese kuluna ezala vraiment susu te donc okoya kuma Kimbangu ata désert okotambola kitoko mais problème ezaka soko ti Kimbangu désert oza na manette pour mon liboso soza na lunette te ke bo kota na terrasse lunette wana ya ndenge nini mais foza na lunette au moment ba aveugle pour mon la bière sozo mon la bière te lokola aveugle sozo mon musika te pour bisonner na boy na mona awa na mona pour mettre lunette ba aveugle pour mona musika abi ke koto yo mai zawa tika na sauter siko soko zoya na butu awa kureza la te pour mboa est-ce que nde toza ozomona kura vérité tout nde toza ozomona kura Tourezati, toza bacholi ozomona biso bapi na ebite babenga biso bambisi to banani bato balala pongi bien te soki mbula ebeti kolala pongi te tozala rabu otala esika nini ekokotela donc mpo luka mwa mabele bamapangu nyonso eza awa boye ebindaka nakolakisa bino bamapangu ebele eza awa ebindaka so na yebisi yo moko omona nde bato bakolela mais est-ce que banzela ezali na voiture elekaka mpona omonaka awa bamoto osuki kaka wa ka esiko osukela esika mpe motu mpe esuki okita nde makolo bamoto nde lokola emonaka nango place te nde efofilaka mais motuka vraiment mama tina suka boye nzela ezalaka bamoto elekaka moto oyo okeye nango mais na difficulté keba mpe okobambama mo nde olatiela mba pembe boye ntango okita na moto mitala ochange couleur bon sikoyo
Ce qui me est-ce que vous créez un tel ou comment vous créez un nzela monter passage qui peut permettre à bino pour na mai ko créer loko na nzela bato vous créez nzela pour ce qui mai tondi boy vous tambola na kata mai permission te dindaka na mai chola kaka l'état pesi permission te yo créer lo nende ko bosuka ndeni na bato bakenda msana tonso mbule betaki na butu na tonga na mai atamboli babenga bango banatantango o bamemaka bato ya futi sengisa zo na ngambo ayino na ngambo esika yo omonela moya olatela lipape eza olateli lipape okebu bamisupo mona pena journée pas limité pour difficulté za tom supe ndako ne koti mai sapato bebi bilambe bebi ade bulote histoire nini oyoka mpe awa esika estce ezalaka toyokaka bisika mbula ebetaki baproblème écréé ezalaka bamire ekweyaka bandako ekweleli bato histoire moko ezalaka esalema déjà awa bando banda ba histoire ezebele ya bato bakufa OK bato bakufa mire ekwela bango na kimbangu awa ezebele na kimbangu yebisa biso na badeko baolanda yo donc bamort bakufa ebele surtout na elengesa talaka na elengesa na prince bamire ekweya bato badaya kaka na mbula kaka na biso kutu soki na pont na biso elengesa ntango mosusu po elengesa ya pont oyo eza na prince moya kolekeza te mai kaka etondi na biso yo mbula esesilaki mekende otala lelo mbula eselekei na lelo kutu omoni amwa mabele kauki kobima siko na prince ata motuka po eleka na difficulté mais prince bon zoyoka donc toza vraiment na badifficulté moko impossible nga kutu mpo na nga mane naza bo nayebi te nalongwa na ngai koto oyo so naki koma na nga fazer wapi koto ezalaka bien po koto oyo so olali pongo olala bien so baluki na avenue ya nsima okemona ndenge mire moko ekweyaki chance kaka mamango lokola bandeko na ye bayaki mo intervention mbango basombele bapriki sikoyo so oke wana omona baotonga yango wana bino bato bomemaka sango bomemela biso vuma sango oyo tozokita na bino na se tozala na bino ensemble bokende komona ndenge mpe kuna na se ezali lupango moko kutu eza pembeni wana omona érosion esalami na mbula wana. Merci na bandeko oyoka mpe suite ya bandeko mosusu ensemble to découvrir mosusu bakote mosusu ensemble na bino. Oui, bandeko na biso place tokomi awa tozo découvrir kaka tozo koba na kata na likula nzela na biso tokutana na maman na biso azoteka awa mais tokomeka mpe kotuna maman moi quelques questions parce que tout le monde azoteka koto yo terrasse koto yo salite ayebisa biso mwanda maman na biso mbote vraiment mama tomoni ozoteka awa ozoteka biloko olia na nsima na yo terrasse koto nzela poto mais ozosa ndeni mpona nini oteka biloko koto yo asalite mabeza te koto nde ozoteka be place mosusu aotekeza te place mosusu aotekeza te mama tobongisaka kaka so mbula ebeti tellement totolaka na biso mai etondaka nango awa yango tobongisaka malembe po totyaka mesa taka mboka na biso ndenge ezali soki odindi bana baolala nzala place ya kolela eza nango te yango totekaka kaka oza mwana kimbangu nazomona naza mwana ofana na kimbangu bandakala makoyebisa biso kimbangu eza ndenge abobivaka ndenge nini badifficulté ni bonkoto yango soki mbula difficulté tozala nango koto na kimbangu so mbula ebeti tellement mpo ezindaka nango biso mpe tozindaka mai ezokota ya biso na ndako babiloko ezotyola bamire ya ndako ezobukana donc mwa eza te na ndako na bino mpe na lupango mai ekotaka makasi na lupango mai ekotaka bavaze na biso kuti biloko nyonso etyoli ya ndako batikali kaka bongo mais osala ndeni soki mbula ebeti oyo oteka ata mbula oyaka oteka toujours so mbula ebeti totekaka suki te tovanda na biso na bandako mpo okengela biloko ya ndako mwa etyoli eza te okontinue kaka koteka boye na nsima terrasse mais na place namoni ozonga mwa nsima kuna mpo kuna eza mwa propre mpo awa biloko akolia eza bien te omoni ndenge fona so wana bakoo lupango kuna so basepeli te me eza lupango ya bato so basepeli na kozonga kuna so mpe baboyi nabongisi kaka place oyo navandi awa mpe eza nzela balobelaka o te te oyo balobelaka nga te eza babala leta nafutaka tika leta des enfants akoyebisa bakontinue bawalanda yo akoyebisa bakonzi ya mboka nini bakonzi oyo bazolanda okoloba na bango bakonzi oyo bazolanda nga namoni kaka babongisaka biso ata mwa prince mo boye ata mwa bamesa kaka esala biso mwa genre
tellement eza venir munene moto nyonso aleka awa so mai etondi mwa koleka ezalaka te bamiyibi mpe bayibaka bato bautaka koteka babiloko donc nzela ezalaka kutu te na mbula bamiyibi bakotaka bamiyibi bakotaka mpenza koyiba bato baleki nzela presque bayibaka ba basaki batelefone bambongo mwa ezalaka te ata na ntongo mpenza mbula so eza ba 4 heures déjà bamiyibi bakota oui bandeko na biso toza toujours na ndeko na biso mobali akolakisa biso azocontinue toujours kolakisa biso na bisika oyo tokomi awa toza na koto ya pont oyo ekaboli kimbangu 2 na 3 mais quand peu koyebisa biso lisusu badifficulté oyo toza nkoto na pont tomoni awa na pont mai eza ya kotonda bato bazoleka mpe na mwa badifficulté ndeko na biso aza na po asunga biso papa awa toza koto ya pont oyo ezokabola kimbangu 3 na 2 mais awa tomoni mai nzela eza te nini okoloba na biso awa omoni pont oyo omoni yango boye soki bato bazoleka po mwa esandu esalamaki euti kosila ntango mosusu soko oyaki ntango mbula ebetaki nasi nayebi te soko olinga ozwa ata moya okoma otelema place oyo otelemi omoni oyo tozomona oyo eza école ex mama walu bana babanda otanga ekole ekufi likoloka ya makambo mai donc bana moye batanga bien eza te donc yango wana ekolo ekufi so bomoni ekolo ekufi eza mpona makambo mai pont oyo ndenge eza boye etondaka mai nasi basini bomona na tio wana ya mai basini bomona na tio wana eza basini ya mai ndenge mai etondaka na bamapango na biso kuna soki boketala kuna bokomona ndenge mai etondaki na bandako wana tokokota na bino na kolakisa bino bamai ndenge ekotaki baeroso esalami moko bokomona donc yango tozosenga na bakonzi ya mboka bameka koameliore kobongisa nzela oyo estce kalamu tala boma kalamu tala oyebi te oyo eza na kati ya kalamu mpe eza na libanda kalamu bino moko tozomona tala mai ekomi espace ya moke bato baovivre ndenge kokolukaka kobongisaka babiloko ya boye nako so na telemi awa eza longa na telemi na kati ya kalamu mais oyo eza nini eza so kalamu te donc kalamu otikali kuna normalement oyo nyonso nde kalamu bakonzi bameka kobongisela biso vraiment po tozovivre na difficulté moko makasi kala kuna bozomona ndenge bapapa bazoleka kuna na difficulté wana kimbangu 3 tokaiti sikoyo pont nasi bozomona bapapa ndenge bazoleka wana kuna utu moya koleka kokoso so tobi tokatia na olinga te okosuka moni soki moni bato baokende mpo bamesana eza nzela na bango moya kimango eza te ntango okóma na pala ozwa ata mwa mai akosokola makolo donc ezaka bapasi oyo biso towana yango koto namoni na bana classe basukaka ndenge nini bakendaka kaka basi bamesana soki omoni ke soki tobino tala baketia bana classe okomona ndenge asinyeka potopoto esikaki ka classe po vi ya mwana nde yango wana po so mpa ke classe te mabe aforce kaka ke nango ka bongo azonga nango ka bongo ndenge tomemanela awa atomemana ka bo koto kuna na kimbangu 3 soki tokokatisa na yo topusana mwa bikoto kuna nazomona potopoto soki tokokatisa eza nango problème te okiti deja tomona ndenge place yango eza ya kobeba mais koto moto ekomaka te moto ekomaka nango mais mpo moto aleki so boye seke soki bafutaka 500 seke fo ofuta 1500 so boza 2 personnes 3000 po akoforce moto na ye mais est ce que moto yango ekoma tina suka to esinye na yaleka soki ondimi prix oyo ya kosenga yo po koto oyo bato bayaka te ozomona koto bato bayaka te na moto to motuka motuka ekomaka te seneke tala pusu omoni esika suki moya akende eza te donc pusu aza na problème fala komata ti kuna me moya aleka eza te asukeli awa ozomona mais mai wana tomona wana ekendaka te efandaka kaka wana mai oyo eza bamai oyo omoni bamapango na biso oyo kelme etondaka bamai tosala mo basystème moko boye ya mwa bamabusu so otali awa omona libusu oyo na kati ya lopango sikoyo so bayibatika yango bongo evandela bongo na kati ya lopango basala système ya libusu basali mwa ndenge ya terrasse na bango mpo mai wana eleka yango moni mai oyo ozomona ozovivre boye ozomona ti kuna dans namoni mpe a difficulté ya courant bozalaka na courant koto oyo toza na problème ya makasi toza na problème ya makasi sinel aya kutuka kotika bafacture courant na biso ezalaka bien te
soko tie tembe beta tout na 19h mais ndenge nalobaki kaka fo luka nde lunette osoko lobi okomati awa sans lunette ose retrouve na terrasse lamani obebi omoya ozonga ezala susu te. Bongo chef du quartier balobaka nini na basituation nyonso? Chef du quartier ata lobi aosani ye azaka mokomisi rapport. Est-ce que bourgmestre esi akoma ti bikoto oyo? Oui, ti koto oyo vraiment aye bourgmestre na biso vraiment ya commune ya Kalamu atambulaka maya ezaka likambo nde solution nde monana na ndete ayaka alobaka na bino nini en tant que bino bajeune tant que bino bajeune ya tant que bino bajeune ya Kimbangu alobaka na bino nini? Est-ce que apesaka bino mpe espoir que awa komonta kosala eloko mo mpo abongisa esa yebisa bino leta apesaka motu nzela teke ebongisa bimisa mbongo nobongisa soko olingi obongisa seke etika mbongo na leta yango moni difficulté eza wana toza na mbongo nomo obongisa eza te toza na mbongo nomo obongisa eza te donc yi kaka mpiko mokolo leta oyokela mawa ayo kosalela zoka tolobaka nde tomesani kaka kolobaka boye moko nzambe amonake maloba ntongo mosusu yanga so ebetika leta likofi pa ale leta mamoko aye obongisa isifika maloba ebeta leta likofi toza toujours ensemble na bino tosuki awa te na kolakisa bino bisika wonso oyo mabe ezali tokokóma na bino susu boye oyo mpe eza couloir eza mpe direction soki tobimi ozomona ngo mokie soki tobimi mpona direction ya monene toujours na carte ya quartier 3 quartier Kimbangu 3 yango toza binoa donc toloba Kimbangu nyonso courant ezalaka te to kaka quartier 2 na 3 courant yaka soki bango mo basepeli bapesi bino courant soki mpe kala ndeti boye tobandolandaka te makambo mboka ndenge batika courant vana mwa keso omoni match ya Léopard parce que badi ko match ya Léopard motolo tala bakotikela bino mwa courant tu vois na basansu donc tokokende na bino boye okomona liboso kuna ndenge ezali toza toujours kana quartier de l'avenir bon soki omoni tozaka toujours na Kimbangu de kaka na même avenue tozalaki nango wana so omoni kote ozomona mwa ndenge ezaleli boye nasi ozomona mwa différence kuna eza na se koto eza mwa likolo bon koto bamekaka kosorganize nasi ozomona bafulu ndenge ezawa na ntan moko vraimen bazwaka awa ekomaka fulu batumbaka bamatiti epuis awa soki mbula ebeti soki zelo euti boye eya okwelaka koto ozomona so koto kuna ya se eza problème ya organisation lokola organisation ya se kuna eza ya ndenge na bango koto mpe ya likolo baza na organisation ya ndenge na bango eza lokola ndenge tomonaka na kati ya cabine ya courant tozalaka na badépart eza na départ 1 départ 2 départ 3 donc ndenge mpe eza koto mo koto ase kuna bazala na départ na bango koto oyo mpe baza na départ na bango donc pose basikoyo lowa mwa différence wana nasi soki omoni koto ozomona bamituka etelemi parceke kuna tomoni bamituka te koto bamituka etelemi c'est-à-dire moto nyonso alingi koto na ye ezala propre donc selon makofi ya moto so otali na se kuna bato baza kuna baza vraimen na badifficulté neti motu mosusu po oyebisa eke ogengola se ndako akutela na se kuna motu mosusu aoboya me moto aza na makofi te aosala akokende kaka po sho eza te yango wana omoni eloko tozolobelela nga na yo awa eloko nga na yo toopotanela awa eza nde likambo wana ongana oyo toopotana ya propriété so propriété elandaka motu ye moko moto akozelaka to motu teke nazela mokonzi ya mboka mpo aya kobongisela ngai me na susi na ye moko aotake oyo eza place na ngai te mpo nabongisa yango na bakalite ya ngai zoka elamba oyo moko olingi kolata poti yango propre nayoka nzembo moko bato mosusu bayemba eloko epesaka mbongo poti yango soin ozokomprendre mais eza na motu mosusu eloko epesaka mbongo mpo abebisa yango ndenge mpe bakoto mosusu toutumona kuna eza bongo je pense que awa ndenge ozomona ozotambola l'aise
tozotambola lese kete ezwi potopoto te epuis elamba eza bien na seki na ngai na yo tongai tobima lwa bazombi nasama toza na biso même moral tobetaka mpe bale de système likolo na se tokabulaka vraiment mpo tosukaka na direction quartier de na 3 te toaka même na quartier de mais tokabweli na direction oyo bato ya seki na topesa bango tokomisa bango lowa bato ya quartier 3 ozo comprendre biso kote lowa bato ya quartier 2 ozomona bango mingi balingaka kofréquente kote mais biso kote oyo tokokaka mingi kokefréquente kuna te loba na ke mwa makambo moko monika nde tokendaki ndenge na lekeli na okefréquente na okita kuna te po soki mbula ebetelinga kuna seke mpona lalela kuna sepuseleli oyo na oloba yango wa bango balingaka mingi koya koto biso tokendaka kuna vraimen mingi te mais ezaka aveni na biso aveni ezaka moko oyo ekabwana te eloko te mais par rapport ya organisation ya propriété koto vraiment toza organisé même soki oye samedi nde basalaka basalon omoi make koto baosala salon mais kuna bana mibali kuta esi bafumbwaki basi mpe kuta omona bazowela na bango nani kosala baishe na bango oyo balingaka kosala koto sikoyo ezalaka moto alamuki ma na ntongo ata lupangu na ye yelanga kombo wana abongisi ozomona asi ye moko moi bachase ozomona ya na ve moko azawa soki aye kaka ata nde totelemi so aye amoni ka bachase fo elongwa ka bachase ka nde totelemi ako akei aza ne chef ari te tellement limi bofeto mingi pana ye chasse kaka ndenge amoni boseke salite ya makasi siko na se kuna so bamoni boye eza nango normal ozomona eza nango normal mpona bango baotozango normal yaka moto mosusu pene tozala boye omoni kaka moto momona mpe banda ntongo asukoli te lobi mpe asukolaki te mais aochange kaka nde bilamba nde babaka nzoto ya kala elamba sika yango bon eloko ya malamu oyo koreteni mpona kimbangu yebaki biso mo bakoki kimbangu na kimbangu na biso makasi owa biso tolingaka kimbangu na biso makasi toza na mwa bamoyen moke ya kobongisa yango na badifficulté oyo toza nango mais toza na makoki ya kobongisa kimbangu mobimba te parce que eza mboka ya bato bakonzi bazotambwisa tozosenga lowa bango bakonzi batambwisaka yango bango moko peye baya kobongisa bango mpe baya kobongisa omoni nzela kaka oyo elengesa ka nzela oyo elengesa seri moko basango basengaka basala melete boyaka baza na kapasité wana te ezaka na kapasité wana leta soki omoni olingo obongisa oza na bambongo ebele kende tikango na leta mais soki mpo tikango na leta mpo oya na bango moko baya kotala babongisaka yo mona mpo yo moko mona zo eza loko moto otili mbongo na banki seki yo mofoki ebimisa ngo ozomona leta aza na ye mais yo moko siko kozala wana pete olandi yo mais amont de la fin na bato mpe balandi yo mbote okotala oyo kopesa mbote esalama bien nakopesa vraiment mbote nanga mingi surtout na bato nyonso balandi nga oyo mpe balinga nga na baoyo bayebi ngai baoyo bayebi Ramses nakopesa mbote etanke mwana ya mabele na veni ngirangiri na kimbangu de bana nyonso ya kimbangu oyo bazalaka na propriété bambote na bino napesi mbote epai ya bourgmestre na biso JCK Dima oyo akitaka ntango nyonso na mabele na ye epuis nazopesa mbote epai ya Manzus oyo asalaka ke soki tozwi problème soki ya telemi biso mpe totelemi mot de la fin na ngai ezalaka ke bakonzi ya mboka tobengi bino kala mingi te baélection ekoya boyela biso kaka na ntango ya élection te tobengi bino sikoyo boyo otala mpe problème na biso mbote. Merci beaucoup batelespectateur na biso bakola émission na sango na biso malamu tolingelaka toujours
la 4e émission de Origine. Alors le lot, nous avons vu vous-même ensemble avec vous Origine Kimbango, Tomandé Bandé, Tomandé Kibanga, Coin et Lenguesa, Tina, c'est pour que ça n'ait pas de quartier quoi. Tout le monde ensemble, on a vu la difficulté, Banzeda, Isate, la moto, Isukaka, c'est le moment d'agir. C'est le moment d'agir. Les élections sont bande qu'on a vu sur la dos souffrir. Tout qui moule les bêtis et belé balana pas ce qu'on est même au salaire. Attends, il y a comme parce que déjà le cas où tout le monde a pas cité mal. Donc c'est juste un abus de réagir. Pour réagir à la situation où le peuple congolais a besoin d'aide. Nous avons mérité nous avons mérité propriété. Ceux qui bossent les bangotés, on a en place. Alors merci à tous ceux qui nous ont suivis de partout. Merci à Baye Baza, Bandekonabiso et Apoto. Merci à Bandekonabiso. Nous sommes qui branchés, scotchés dans le moment où on a l'émission, toujours dans la originalité. Là, je tiens à remercier notre boss, mon réalisateur Gimbouma de partout. Je te salue. Là, je vois notre maman, notre madame, la joie Véro. Trop de bisous, des gros bisous à toi. Merci à tous les téléspectateurs. Merci à Banakin, Bino Pe Bozala qui on a toujours ensemble pour nous soutien à Bino. Tokokende liboso pe tokokoma. Et toyaki na Kimbangu, tokocloturer na Kimbangu. Prochainement, ba commune ezebele tokotambola na ba commune to yeba pe ba réalité oyo pe chaque commune ebibaka. Lelo na Kimbangu tokocloturer na Bino. Merci et portez-vous bien.